travers le monde, ezala na États-Unis d'Amérique, ezala na Europe, Afrique, Asie, mpe Océanie, awa na RDC, ici à Kinshasa, mpe à l'intérieur du pays. Tozali dans la joie de nous retrouver ce jour na émission na biso oyo ezali intitulé que le prophète parle. Nani tozali koentendre par prophète ezali mosali na nzambe nyonso, ministre ya parole, et tozali na esengo ya koyeba na koyamba sur notre plateau ce jour l'homme de Dieu, le prophète de l'Éternel, l'évangéliste Jacques Kasonga, qui est sur notre plateau. Bonjour homme de Dieu. Bonjour papa. Tozali na esengo ya koyeba na koyamba yo nzambe na lola apambola yo nini okoyebisa bana na nzambe ya mbwete tokota na bozindo ya émission na biso na nzela na yo mpona mboka ya Congo. Merci beaucoup papa. Selon mutuno tuninga na mabondeli oyo Congo mobimba oyo bazalaki nango na oyo etali maponami kati na mboka na biso ya Congo. Tozalaki na mabondeli mais nzambe alobaki na oyo etali maponami ke nzambe akoyeba na kotelimisa un opposant kati na mboka oyo kombo na ye ezali M. Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo. Nde oyo nzambe alobaki ke ye nde moto akokamba mboka oyo. Nzambe ayebaki na kotalisa ngai na nzela ya libondeli alobi namoni ndeko président de la république atelemi bana mike bakeye bapesi ye bafleur. Nzambe alobi ezali nde ye nde bakoyeba na kopona na makomami oyo. Merci beaucoup pour la mutuna, homme de Dieu. Est-ce que prophétie oyo eyebanaki ou bien kaka lelo nde ozo ya kobima ke nzambe alobelaki yo? Prophétie oyo ebimi lelo te papa, eza prophétie oyo ebima avant élection. Parce que nzambe na biso azali nzambe oyo alobaka pe asala. Boyebaki pe na koyebisa ngo bato na église libanda ya église, est-ce que bato bayebaki yango? Oui, bana na nzambe bayebi prophétie oyo etali mokonzi ya mboka, bayebi pe libanda église bayebi. Merci beaucoup. Ok. Mosali na nzambe na kotala bakandidat nyonso ya élection ya 2018 na élection présidentielle tomoni ke Félix Tshisekedi nde candidat oyo azalaki mpenza na bamoyen te. Bamosusu baza na baavion bakei bamboka ebele me ye akenda na ye bamboka ebele te, azalaki mpe na bamoyen mpenza te. Bobangi ekotaki kati na motema na yo te na koloba na si nalobaki ke ye moto akobima mena aza na bamoyen te akei partout te, sikoyo soki aponami te bato bakomona ngo ke nakosaki. Heureusement papa kobangi ezalaki nango te kati na motema na ngai, parce que nzambe oyo ya likolo nde alobaki ke ye nde moto akozala président de la république. Yango wana ere abimi nakumisi nzambe parce que nzambe atalaka te baoyo bazalaki na mbongo, mais nzambe atali choix na ye likolo na ye. Yango nde nzambe abimisi po akokisa liloba na ye kati na basali na ye. Gloire soit rendue à l'Éternel. Nzambe atali baoyo bazalaki na mbongo te, nzambe atali choix na ye, yango asalaki ete choix na ye eyeba na kobima mpona koyeba na kokamba mboka. Mais jour oyo omoni bapublier résultat ose rendre compte que message oyo nzambe apesaki yo oyo ozwaki courage oyebisi église oyebisi na bato ya libanda elati nzoto esengo na yo ezalaki ya monene ya ndenge nini? Papa nazalaki na esengo monene kati na motema na ngai ya komona oyo nzambe asalaka d'abord mpona ngai, parce que ebele kati na mboka pe ebele libanda babimaka libanda ya maloba ke nzambe alobi malheureusement nzambe alobaka na ye te, mais oyo nzambe alobi na nzela na ngai akokisaki yango. Nabukaki mabolongo na nse mpona kozongisa gloire epai na ye pe ke nakontinue aussi na nse ya makolo na ye. Yango nde ezalaki esengo na ngai ere namonaki baponaki mokonzi ya mboka nasepelaki nini. Nzambe na lola ayeba na kozwa lokumu ere omoni baponi mokonzi ya mboka oyebaki na kosepela nini? Mais depuis que mokonzi ya mboka aza na pouvoir tozomona mikakatano yo olobi nzambe alobaki eza ye abimi. Maintenant mokonzi ya mboka aza na mikakatano, bato ebele bazoloba eloko moko te ezokende liboso eyo lokola mosakoli malgré bablocage tozomona ezokomela mokonzi ya mboka parce que bato bazali kotravaille na bango bazali kotiele ye bakale po ete ayeba na kosala mosala normalement te. Nini okoyebisa bana na nzambe parce que bato mosusu kutu babandi kodute baprophétie nyonso ebimaki yake non
nzambe moto aponi Félix parce que ebele bazoloba jusque là eloko amonani eza te. Papa nazala esengo mingi parce que oyo nzambe alobi ekeseni na oyo bana na bato balobaka na motu, parce que nzambe na plan na ye aza souverain. Nzambe oyo aponaki Félix Tshisekedi comme président ya mboka oyo aza na plan malamu mpona bakongolais nyonso, me baoyo baza armi baoyo baza na libanda yango nde nzambe asali alobeli ngai vendredi, nzambe atalisi ngai likolo efongwami ekongolais nyonso tu azomela mai aza na esengo. Esengo wana nde nzambe alobi tala bonheur oyo gisila ekoyeba na kosopana na mitu ya bakongolais oyo ekonfirme na oyo nzambe ayebaki na kosala shwa na ye na mokonzi ya mboka. Omoni likolo efungwami ba robinet. Je me souviens kati na Bible tango Eliza ayebaki na kotelema lobi awa na mboka oyo biloko akolia ekoyeba na kotonda bato bakolia basepela eza na mokonzi ya mampinga moko ayebaki na kotelema lobi même soki nzambe afongoli ba robinet na lola eloko ndenge wana ekoyeba na kosalema te. Mais yo lelo ozoyebisa biso ke omoni ba robinet efungwami. Combien de robinet yo mona? Namonaki 4 robinet efungwami tous les coins ya Congo. Na 4 coins ya Congo, nord, sud, est, ouest ya Congo, 4 robinet et mai ezobima mai ya rouge, ya mwindu, ya jaune, ya noir ou bien mai ya lolenge ni. Ezaki mai ya pembe oyo bandaki kokita. Mai ya pembe et ba congolais bazomela pe bazosepela. Mais semble-t-il ba congolais bazoluka nde biloko kolia bazoluka mai te parce que na RDC mai eza partout. Mais yango wana nde ezali image ya bilei parce que ba congolais soki bazwi sous forme ya keno eza mai ya komela mais eza forme ya bénédiction oyo esopani likolo na bango. Gloire soit rendue à l'Éternel. Je pense que bozoyoka mosali na nzambe robinet 4 efungwami mpona Congo vendredi dernier. Le lot tozali dimanche le 9 février. C'est que vendredi ezalaki le 7, je ne me trompe pas. Na kati na mabondeli nzamba lakisi ye 4 robinet efungwami na ciel ya Congo na nord, sud, est, ouest et mai ya pembe ezali kokita ba congolais bazali komela bazali kosepela et mai ezali image ya bénédiction. Tango bénédiction ezali koya elingi kotali sete abondance ezali kokota kati na mboka kolia komela et abondance ekoyeba na kozala makasi kati na Congo. C'est que elingi koloba que malgré mikakatano peuple congolais toyeba na kosala confiance epai ya mokonzi ya mboka. Oui, tosala confiance d'abord epai ya nzambe oyo moko apesi biso mokonzi ya mboka et eloko ya mibale tosala confiance na oyo nzambe atili biso po ayeba na kokamba biso. Merci beaucoup. Tosala confiance epai ya mokonzi ya nzambe oyo apesi biso mokonzi ya mboka pe toyeba pe na kosala confiance na mokonzi ya mboka nzambe oyo atindeli biso ye akoyeba na kokokisa oyo ezali mokano na ye oyo ye atindeli ye biso lokola mokonzi ya mboka. E nayebi te en dehors ya profession wana est-ce que eza na profession mosusu mpona Congo? Mpona Congo nzambe alingi mboka na biso mingi papa pasteur parce que nzambe akobaka toujours kolakisa basali na ye na oyo etali mboka oyo. Nzambe aza na mobongisi ya malamu à travers mokondami na ye kati na mboka. Et nzambe atalisi ngai ke malgré que mai ezokwea na robinet ya lola mais nzambe atalisi ngai épidémie oyo ekoyeba na koya kati na mboka oyo au moment où baoyo bayaka mpo batonga bainvestisseur nde épidémie oyo ekotelema mpona koempêche bango ke baya bainvestisseur kati na mboka te. Nde nzambe alobi esengeli tobondela mpo ke épidémie oyo eyeba na kokende. Nzambe na zolokumu peuple congolais tozali koyoka oyo ezali message na nzambe. Nzambe abongisi nyonso ya malamu lipamboli ya makasi mpona mboka na biso me ezali na libongisi moko ya satana asili kobongisa ete na ntango bainvestisseur bakoya babandi koinvestir kati na mboka na biso e mpo bato bayeba na kosepela satana abongisi epidemie moko ya makasi. Epidemie wana mpo ntango ekobanda koboma bato bainvestisseur bayeba na kokima epidemie wana bazonga nano epai na bango. Peuple de Dieu, Église ya Congo, toyoka oyo ezali mobongisi ya satana
de maintenant tobanda kosambela nzambe mpona ntina na mboka na biso mpo ete yawe ayeba na koekarte epidemie wana eyeba na kokoma kati na mboka na biso te soki bainvestisseur bayeba na koya libela soki mokonzi ya mboka akosala 5 ans soki akosala 10 ans bainvestisseur wana même après lui bayeba na kozala awa mboka na biso eyeba na kokende liboso mosali na nzambe nayebi te liloba nini ya suka okoyebisa bana na nzambe oyo bazali kolanda yo à travers le monde. nazoyebisa bana na nzambe ke biso nyonso tokangama epai ya yesu parce que nzambe nde moto azali papa na biso ye nde moto aza na mobongisi malamu oyo azosalela biso kati na mokili oyo me biso tozala fidele kati na liloba na ye tokontinue toujours ya kobondela ke nzambe akosalela biso ya mingi na kombo na yesu kristo. Merci beaucoup balandi na biso nyonso bipai wapi bozali kolanda biso bouti kolanda émission na bino que le prophète parle bouti koyoka monoko ya mosakoli e oyo nyonso toyoki likolo ya mboka ya République démocratique du Congo mboka na biso bipai biso yo ozwami ezala na États-Unis d'Amérique ezala na Europe na Afrique na Asie na Océanie partout vous retrouvez même en RDC toyeba na kosala nzambe confiance tosala mokonzi ya mboka confiance parce que nzambe azali elongo na ye oyo nzambe abungisi mpona mboka ekoyeba solo na kolata nzoto